Big salutation à internautes nyonso. Merci beaucoup parce que vous êtes là très nombreux en train de me suivre de partout dans le monde. Bozalaka wana toujours ebele, balobi émission news originale eza chez Lutula Ngamoko. Big salutation à mon vieux Zoro Mabiala, les news des stars, news des stars. Page ya makasi, page esimbi Lutula. Morena de la Barrera na kati ya Brésil, un grand prêtre mère Boa Vida Fashion, la policière. Bana monde entier, bana mokili mobimba, na kanda na bana kanda, na kanda motu na nga mpenza, na méchant. Eloko eyesinga mpenza lelo rapidement, na ya kopasser message oyo na monde entier, na ya kopasser message oyo na mokili mobimba, eza mpona bafille oyo baofingisa communauté congolais, baofingisa biso bafille te, nakobenga bango bafille te, basœur, batantine oyo baofingisa communauté na biso, hein? Baza na poto na nkombo ya Clarisse Bibinda. Clarisse Bibinda, oza mokolo, mitie na place na yo, ma sœur, hein? Toke na Clarisse Lizarazu, oza mokolo, Lizarazu, mitia na place na yo, hein? Toke lisusu na Chantal Bola. Chantal Bola, oza mokolo. Patrick Igor, oza un jeune homme, mitia na place na yo. Succès yango boluka yango ya ndenge nini, hein? Basuccès yango oyo bino bozoluka yesi ya komo, basuccès ya ndenge nini oyo bino bozoluka? Yo faut osala succès mpo mokili eyeba yo, il faut bima na kasha, banofinga bato, hein? Clarisse Bibinda, ma sœur, esika olanda ngai, il faut bima na kashe moko ya kofinga bato. Lizarazu, faut longola soutien, faut olakisa bato nzoto na yo, bayebaka Lizarazu alekaki na les news de star, bayebaka Lizarazu alekaki na site tel. Mais non, biso toza baéducateur ya masse, nous sommes des éducateurs ya masse. Biso toza koéduquer masse. Bino bavideo ni bino bokoma osala biloko ni bino bokoma osala biloko ni bino bokoma olakisa bato. Oh, botika biloko bosalana, c'est pas bien, eza bien te, eza bien te, eza bien te. Boza koéduquer te, bozosunga te, bozoaider mpe te, bosala makambo mabe, c'est pas normal. Clarisse Lizarazu, tika makambo ozosala, barando wana bozosala, so mpe eza solo, soki mpe bise, soki nini na Chantal Bola, botika babiloko wana, babibi na tu, botika makambo wana. Patrick Igor, tika kofingaka bifingafinga na Facebook, tikaka kokomaka bikomakoma, tika kolobaka ba n'importe quoi na Facebook. Tika, mon frère, tika, tika. Napesi na nga Barbara la 67 raison. Barbara la 67 mpenza, wi kucha mposa kolobaka na yo mpe na bosolo. Bofingafingaka boye ndeni? Boza na bana, baclarisse Lizarazo, oza mama. Bibindo, oza sœur, oza mama. Chantal Bolo, oza mwasi monene, oza mama. Baneveu, banièce, bacousine, bacousin baza na partout. Akutani boye pa acliquer video, ah, otanti nanga, ah, mama motanti nanga asala yango. Est ce que eza bien? Eza bien te, eza mabe makasi. Tika, botika biloko bosala. So eza barando ya solo, bokutana, bozalaka na Paris wana, Belgique, Suisse, soki wapi bozalaka, bobendani, bovandi, bana mai eza ndeni, tala boyeboyeboye te, boyeboye te, rando esili, bozongi bien na place. Bokomisa yango bise ya kosala ba n'importe quoi na bajournaliste oyo bamoposte bavideo ba n'importe quoi na bafacebook. Na ozonga nga moko juge na ye, nakoti makambo nga moko juge, nga mo nde juge na bino, nga mo na ojuge bino. Donc botika, botika, botika makambo osala. Nasepe nango ata moke te, ata ndambu kutu te, ata Dimitri le grand caméraman, Glody mon frère, wumela mpenza, zala, zala toujours. Donc Miguel Likimba, mon ami, donc nasepeli kutu ata moke te, c'est pas bien, eza normal ata ndambu te. Botika makambo ozosala. Mposa na nge eza bobanda kolakisa bato mosala ya malamu, ole boyaka na ba n'importe quoi na média, c'est pas bien.